dans l'autre temps et pas na bango na Rwanda ba tongisi ba école pona koye kusabana na bango Chiluba Kikongo Swahili Kirega Kimbala basola ba langue na biso po ba ya kosopa bango ba koto na mboka na biso ba ndeko na ngai talande ba vrai problème oyo lobi bino bana tango biso ba tata to kei boko kutana na yango soki na ze ko telema ze po na ngai te po na bino parce que ba biloko wana nyonso ba politicien na mboka na biso ba lingi ko occuper yango te parce que ba décider que ba mi occuper na makambo ya poste pe pouvoir lo kwa nga na lobi na bino nga na za candidat na rien. Naze candidat président de la République était, naze candidat premier ministre était, naze candidat na prom na mosala moko ko sunga bino to libere mboka to batte la souveraineté na mboka na biso na simba na nganzela na kenda to libere mboka po mboka ezali ko kende to libere mboka